Oui, allô, allô. Toujours quand on est au Lobaga, on a yé surtout partager quand on est à la kaka. Que ça n'a pas maïle, ba sagesse pour tout avancer quoi. Tala na ba société to fanda na mikili, ni banda bamboka senga pena que non koyoka na ko pesa na ba technique de guerre on est à la loba on pangi so so et pour ça la biso bien quoi. Voilà. Solo a toza nango susu awa bon ndenge nayoki yoki ekomi ngai awa eloko moko foto bongisa na société na biso na bacommunauté na biso toza ezokende mabe mingi je ezokende mabe mingi likambo na feti kua bato ntango bokeba feti en tout cas fo tozala mingi mwa civilisé moko quelque part ntango oke feti kende na esprit moko boye bofete bosamize après feti ozongi palin eza mpena esalaka bien esalaka bien omoni bato mingi tokomi na basystème keno ozolongwa ndako ke feti na retour na yo donc omemi déjà saki moko boye osokasoka biloko ondire okendaki soki zandu kosala basha banini eza kitoko te na bote te toshende mwa moke kote wana et voilà ezala mpenza etisa moto mwa kilo quoi mwa respect moko boye mwa dignité moko moto oza nango omona bakoma ozwaka kaka mai quelque part ta so okoya na feti bamona tala bilialia déjà donc aye déjà kotoka biloko donc kitoko te kitoko te mpenza en plus tona bamboka moko boye bon bamboka moko nzala pena nzala ezalaka te ozomona toyi moto nyonso azala keno ane na palais damas toza wana mais tellement donc biloko eza ya trop azoyeba kutu te analia nini ozomona et pourquoi komema habitude moko oke na feti kaka fotoka biloko oya nango na ndako na yo eza na esthétique moko te totika mwa moke osala bien sala bien talaka yo lati kitoko oke na feti okomi bapesi yo place fanda na suka nango ozozela feti esila mpo sokasoka totika na baje wana esalaka mwa ndeti edimine mwa mutu kua bima na ndako so obimi na ndako olie so omoni keno oelela na feti bon ça arrive aussi quoi bikeno bon kuna okende feti na kolia olie ozongi voilà quoi mais kozwa te keno oke otoki lisusu mpo otia mwa garantie moko na pale mikolo wana na essence ke donc naade na mwa garantie na mikolo wana donc naza bien voilà omona oyebi plein moto asali feti na ye te kombi abimisi ozomona elobi te so biloko reste ifo kaka abwaka yango kua ta mosusu ye moko mpe keno aza na posa ya bareserve wana mpo na ye batemps wana bajour wana mosusu azodamelenga na biloko wana etikali wana et voilà quoi on ne sait jamais ozomona conseil quoi oyo amoni keno bon ebongela nango ye basystème wana acontinue na ye mais ndenge bien na ndenge masolo ndenge ezalaka kaka bon oyebela kaka ke eza mpena kitoko te ezalaka kitoko te oyo oyeba te otambolaka na nzela mais bato bakoma kozwa oyo donc mwa boye kaka donc linzanza moko boye ndoti sans valeur et voilà kitoko te mipesa valeur donc omona mpe keno bato bakopesa valeur esalaka bien esalaka bien po mingi basila valeur mpo kana likambo kolia kwa eloko babi kaka damas soki kaka ndenge wana kaka bikendakenda kaka donc osambwe kwa donc baba sambolele donc bandeko na ngai donc toza mwa prudent toyeba kotambola oke feti donc zala na ndenge moko bien kwa civiliser moko boye ofete donc voilà esalaka bien ya mwa conseil na ndenge ya masolo na biso tobetaka kaka esengaka tobetela mwa sete mpo ezolobama ya trop ozomona parce que ntango mosusu ndeko oyo ozaka kote wana mwa basystème wana osalelaka yango mais mutu na o mosusu oyo ayebi yo aza na moya lobilo eza te mamonaka oyo eloba ngo na pembeni ozomona mais oyo eza baoccasion moko boye ntango mosusu oyoki yango bien bajango ndeko ekendaka bien te kua ti tosala biloko boye donc ezalaka kitoko te ozomona donc tozopesanaka baconseil biso tu soki tosalelaka yango todose na ndenge bien totika elingo oloba totika
peut-être nana so pa massa na oke tamsu na ndako mutu abi asali mwa geste moko abiki no mema banini autrement mais na salle moko boye banini zomona initiative euti pa ya kolo feti te yo moko déjà ok déjà bandi kosoka déjà on dirait outi marché c'est pas bien to doser mon moke donc voilà quoi kaka moi na cadre ya causerie kaka quoi moi idée moi ba conseil bon to baninga kozala po to pour moi respect ezala quoi voilà quoi nayebi ke komi sala moi bien koluka mpe mwa masolo aboye voilà quoi tomonani mbala nsima soki oza moto asika na chaîne oyo osabone en tout cas osala bien oza mpe na lisolo na yo oye kaka to partage yango tofandi esalaka bien po idée na yo nayo ya ngai tout le monde donc yango mpe osalaka tokola lisusu bien voilà nyonso kaka ezala motu moko te donc toza ebele donc esalaka kitoko mingi tomonani kwa mbala nsima à suivre votre frère Wakushika Matondo. Cheers. Auf Wiedersehen.